Kinshasa makambo, mama mobokoli atumbi makolo ya mwana mbanda, kokamwa. Bozwa badetail. Mama oyo bozali komona boye, toyebi te tobenga ye nani, mama mabe to mpe mama ya ndoki. Tozali awa na commune ya Limete, na quartier Sokopao. Ndenge bomoni ye boye, awuti kosala suka na evenement, atumbi mwana ya mbanda na ye makolo. S'il vous plaît, mwana moke ya mobali oyo bozali komona bamemi boye, makolo ezali kopela ye moto, makolo nyonso eza ya kozika. Ntango population bacomprendre nini ezali koleka kuna, mbala moko mbala moko babengi baelement ya la police mpo babwila mama oyo. Tala mama oyo azali kobomba elongi, kasi azali véritable motema mabe, mpo makambo asali eza vraiment inadmissible. Yoka communication population esali. Aza mwasi mabe, papa, kovanda na ye te. Mokolo mosusu akotiele poison, akufa. Boya ye, akwa asali mwana, akosala mpe yo. Boya ye, aza mwasi mabe, aza mwasi avanda na yo te. Akotiela eloko mabe lokola atieli mpe mwana. Aza mwasi mabe. Mwana ofele, fale ozwa ye lokola mwana na yo moko, obokola ye. Osali ye boye mpo na nini? Okokende prison. Tala motema mabe ya boye, mpo na nini motema ya kindoki boye? Pourquoi ata kutu baproblème yango ntina niveau oyo te? Pardon, ntango mosusu ye nde kaka akosalisa yo lobi, toyebi te lobi ya Nzambe eya nini.